Chefu, baba, bozokende wapi? Bozokende wapi? Awanzela nini? Awanzela nini? Te problème ezali wana, ezanzela oyo parce que na ba réseaux sociaux tomoni bazo publier o zela kalamba mbushi basi babongisi bazo bongisa kala mingi te bako silisa nzela ngo bako inogire par rapport ya suivi ya musala yango to uti awa to uti kisasa tozomona nzela ya kalamba mbushi yango oyo tomoni esika ata moko te esika bazo bongisa te. Est-ce que papa bazo bongisa nzela? Basi bazo bongisa nzela te bango wana bazo loba nzela kalamba mbushi bo publier nzela oyo bakobongisa ngoke non nzela ezokotsa biloko na kati ya mboka na biso Kongo me nzela ngo eloko moko te tozaka na souffrance kaka bapoto epai kasi ba publication tozomona na réseaux sociaux basi ba publier o Félix azosala nzela kalamba mbushi basi basali kala mingi te bako inogire bazokosa wana eza lukuta kandenge tozokauka kaboye na nzela ngo nanu ndenge ezali nzela ngo ka force talana baninga talana place na saka million na saka million bazomona pasi tala tinzelo mon vieux Christian Lusakweno pas forcément zwa image otinda ngo na présidence de la République bazoli ambongo bazosala musala te bakatala nzela kalamba mbushi yangoyo kalamba mbushi nzela yangoyo tala bazosala te bazokosa biso na ba réseaux sociaux nzela kalamba mbushi bazosala te peuple congolais o mboka nini loba vie na ngai bokecho ayambo o mboka nini nzela kalamba mbushi yangoyo ngai motala ndenge mutuka bazo forcer mutuka nzela kalamba mbushi nunu tushima nango bachingani lo bari benza nshelo kalamba mbushi shelo kama mbushi nyeye wewe bozo ko sabiso bongo pona nini dezela kalamba mbushi yango bozo ko sabiso ke bazo sala nzela za wapi awo bokosi biso mingi bino.